sobeta maboko angela yawe na esengo. L'Éternel des armées, que ton nom soit béni. Et cor, belle Jésus-Christ, nous envoie bon moi. Belle, quelle autorité, nous puissance. On a pour régler ce monde dans Satan. Quand tu banganga, tu vas dire magicien, domination, autorité, prince des ténèbres, esprit méchant, dans le céleste, et l'on a est, ouest, nord, sud, on a ici, on a comme, on a Jésus, on a Satan, on a vérité, on a l'extérieur, on a puis, on parle,
bene le umaniere ma che si mangiava ti ambo bene Gesù. Alléluia, alléluia, alléluia. Alpha, Oméga, omnipotent, omniscient, omniprésent, Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Jacob, d'Israël, Dieu de Manda et de l'ARD Congo, Tata, nous avons communiqué ça, ma Congo, nous sommes dans toujours la continuité à confinement, nous allons continuer à nous candidater que nous sommes ressources, kat na mbala ya mitano kusakula sino malamu na mabota manso kuma ribota na yo kino mabota na bapaya tata komunikuni sama komune sandrama ikoliza rapolele tukusakula ngengela kata bolingo boyo mlio bana bomo samuna nkembo yo kana bipaye binso kwa likumula nzambe na komuna Yesu nkolo mukonji kumikiso abiso amen nde kata mukolo malelo aske zalibino tuzali kupesa bino sumbote ya yeseno monene tunawasalimia tena kwa jina la Yesu muwe na ukimya usalama wa Kristo kwa wandugu wote wa mashariki ya Jamhuri la Congo muwe na amani todos os irmãos que estão fora do Congo os que expressam a expressão portuguesa que a paz do Senhor que esteja convosco esta tarde é domingo glorioso que vamos acompanhar outro sujeito que está aqui na mesa santa. A palavra santa do Evangelho deve ser pregada através do mundo inteiro. Como o Senhor diz, ide no mundo inteiro e pregai o Evangelho a toda criatura. Quem crer será batizado e será salvo. Quem não crer será condenado. É momento da condenação para todos que não aceitam o Cristo. É também momento de salvação para aqueles que creem em Cristo, que aceitam Jesus como Mestre e Salvador. Assim é do tempo glorioso para todos. Devemos acompanhar a palavra deste dia. Estamos no aniversário da festa das orações, 46 anos. Desde que a Igreja de Jesus iniciou grandes orações, as orações de poder, as orações que libertam, que curam, que fazem maravilhas diante do Senhor cá no mundo. Esta tarde estaremos no sujeito novo, estaremos numa palavra que sai do Antigo Testamento, que dá a paz, que se conserta, que se conforma ao Evangelho de Cristo. Na kati na mukolo mwalelo, tobele milisusu pai na bino, na kosepela, koyebisa bino, patena Yesu, esika bino sozali, kobosa na miluli ya mabonde lite, ata uzana kwena yo kuna ovandi meyeba ete, le 20 mai, ezali koya, mukolo mamisatu mokoya, bisika ozali ukanisa nkolo, mbula tukumine na motoba ya mabondeli ya milumi ya mabonde nakati na mukolo monene moye na mpokwa biskeze libino kome momesano kimya na masia iza na bino lelo yo tokoza nakati na mukanda mwa Isaïe to Isaïe chapitre 55 verset 6 à 13 Isaïe 55 6 à 13 nous allons combiner avec Ésaïe chapitre 59, versets 1 à 2. Dieu n'est pas loin. Dieu n'est pas loin. Dieu n'est pas loin. Zambé, azali musika na yote. O Senhor Deus não está longe. Está próximo de ti. É necessário de lhe procurar de madrugada. Vai lhe achar. Nzokande na kati ya mukolo moye makomi manene mantina mapandi epai na yo oyo kamela eske vandi yo ndeko mobali ndeko mwasi. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Invoquez-le tandis qu'il est prêt. Invoquez-le tandis qu'il est prêt. Que le méchant abandonne sa voie et l'homme d'iniquité ses pensées. Qu'il retourne à l'Éternel, qui aura pitié de lui, à notre Dieu, qui ne lasse pas de pardonner, car mes pensées ne sont pas
vos pensées et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voix sont élevées au-dessus de vos voix, et mes pensées au-dessus de vos pensées, comme la pluie et la neige descendent des cieux, et ne retournent pas sans avoir arrosé, fécondé la terre, et fait germer les plantes, sans avoir donné de la semence au semeur et du pain à celui qui mange. Ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche. Elle ne retourne point à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. Tata Tata bolingo tikaito pesa sumaloba tina katna toma wayo Yesu Kristo mwana wa Nzambe alikinda kwetu ndio waliokana na bayebansi baza mstampe bene pona lukumla Nzambe en Jésus Christ. Amen. Encore une fois de plus, salama kai na bino baso salama na komu na nkolo Yesu na kati na mukolo malelo ndeko mobali ndeko mwasi yo ozali komitungisa ozali komibeta na ba problème ndenge na ndenge oyo esinzingeli yo lobilobo yokaki ete Yesu nkolo mwana wa Nzambe wa bomoi azali solution, azali nyoka mutako azali solution na ba problème nyonso ozali kozingela yo nzokande lelo yoki ete Nzambe na bomoi azali musika te po mingi bakanisaka Nzambe afanaka na lola Nzambe aza musika mingi koleka te Nzambe na bomoi azali musika te mukana na Nzambe muzali kolobela ngai na yo na kati na mpuka na lelo ete ezali ngonga oyo osili koluka ngie Nzambe wana. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoquez-le tant qu'il est prêt. Luka Nzambe na bomoi tango azali nano komonana tango azano pene na yo eli koloba nini ndeko mobali ndeko mwasi elenge muke mokolo tango na bomo na mokili na se komipesaka mingi na bikisengo na mokili te toyembaki na ndako oyo ete ekosila bisengo na mokili bizante na ntina te ekosila ibela Yesu akotika. Donc yo ndeko molingami mozali komibeta okanisaki Nzambe wana azali wapi alobi azali mosika te me alingi koluka ye lokola moto akokaka diamant na kati na se na mai koluka Nzambe na mabolongo tango na tango pamba te kofukama ezali signe ya l'humilité epai na Nzambe bafukamelaka moto te bafukamelaka nde Nzambe na bomoi oyo azali kofukama yende azana elonga. C'est celui-là, celui qui lutte à genoux, c'est celui qui a la victoire. Nzambe na bona lobete ngonga yango oyo yayo kopusa na pembeni na ye kopusa na lokola mwana na ye kolobela tata mposa na motema na yo na limemia babonda ya Nzambe lokola ntaba azali komela mai te pia malobelo mozako yokana te babonda ya Nzambe na limemia na mposa eza na motema na yo opresente epai na yo lokola Yesu Kristo alobete boya na mikumba wana miyeni zekopesa bino bozito epai na ngai nalongola bino mukumba ya kilo napesa bino mukumba mwa ngai mozangi kilo eza na ntina monene. Venez à moi vous tous qui êtes fatigués de vos charges, que je vous décharge de vos fardeaux et je vous donnerai le mien, mon fardeau qui ne pèse pas. Je vous donnerai la paix et la tranquillité. Le loyo yaba ete na lisolo liye pusana pemene na nkolo yeba kozala na bangonga Nzambe azali Nzambe ya temps azali Nzambe ya circonstance zalaka na programme ya mabondeli na ndako na yo mondimi na Yesu programme na ya mabondeli Biblia na Psalm 119 biete mbala nsambo na mukolo moko na kobondela yo tala sikawa na mukolo moko bonda kan Nzambe mbala boni pamba te ekolamuka na ntongo avant yo bimo banda misala na yo de voir la liboso ya mon Kristo de voir la liboso ya mondimi ezali kobondela esili okosisa mabondelo mantongo
Ok, na musala to bipa biso midi kokotela yo tanga tamiso pamba lobi bule ya mukonji musumuzu seko. Santo, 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 Senhor Deus Todo-Poderoso, que era que há de vir. Mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu. Bwana Mwenyezi Mungu aliyekuwa kunataka ikuja. Ezeli libonde limo mimbanasa motema na yo. Bon na 15h na programme ya Lingomba na 15h meme na ndako na yo 15h za Lingonga ya intercession. Ezeli ngonga oyo nkolo Yesu abela kitata na ikulusu na ngoma na Golgota tata pona nyo utiki ngai. Ezeli ngonga oyo nkolo azonsi bomoi pona kuya ku reprendre yango ete azana mukonje ya seko nkolo azana moi manelo yango ana ba programme na yo ya mabondeli na poko andeko avant olala avant osala manso liboso di bondeli. Donc luka nkolo na malobate luka nkolo na kuyimayimate po mingi azeli luka nkolo na inquiétude ya kolobaloba angai boy ngai nasali bonzambe akanisanga tinzambe ayokaka oyo afukami na kombo na nkolo Yesu oyiko luka nzambe na kombo mususu te oyiko bondela nzambe na kombo na profete te oyiko bondela nzambe na kombo na musakoli songolo te na pasteur te. Oh, papa, pasteur, kuku, na kombo na kuku nzambe, sali sanga nzambe ko kayote. Soko zeliko bonde la nzambe na kombo ya bato. Obosani qu'il y a un seul médiateur entre Dieu et les hommes, c'est Jésus-Christ. Obosani kombo ya Yesu, okamati kombo ya tata mfumu otie, obandi ko bele nzambe na bomoi. Alo lenge moko na mutu ya matili kolona nzete. Ana bosenga sorande kona ye na njili tonde kona ye na ba Congo ya matiri kolona etage ya mulai abandi ko belela obende kona ya Antoine même si tu vas l'appeler 10 000 ans Antoine akoyoka te pambate ou utiliser moyen de télécommunication faible obokoka na yete moyen de télécommunication le plus sûr pour que ma bonne délivrance lui a vu comme pas dans Nzambe c'est bobele Yesu Masia na nkombo na nkolo Yesu ma bonne délivrance la transmise rapidement sans problème yemoko azali médiateur yemoko azali avocat suprême par excellence c'est lui Jésus fils de Dieu de canal moko oyo ezali pona yo okenya bokonji Nzambe. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Rien que par Jésus. C'est par là où vous pouvez passer pour hériter le royaume des cieux. Na komo na banjeli ba santuté, na komo ya bandoïté, na bokonzi ba likolo il n'y a pas d'indoi. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Pour être hérité bokonzi Nzambe, cause la terre le sambo wana ya dernier jour. Ola li pongi okufi. Sika wabaya na ndako Nzambe maintenant tout le monde la pona yo ezeli musala ya pamba lokola ezeli ozeli lokola moto oyo akati matiti aya ko kolesa ntaba oyo déjà batie bakati mutu bongo ya akati matiti atie na ntaba ke ntaba lia akolia sundeni azili kokufa donc mutu akufi mowe akumisaka Nzambe te repentance salut eyaka na kati na moto tango zana na bon moyo ozeli koluka bomoi na yo ozeli komipesa oyo kina mokolo malelo Nzambe na bomoi azeli koloba na ngai na yo ete tala makanisi ma bien Nzambe mazeli ko makanisi na bato te abete belema pembeni na yo pamba te Nzambe azali ta ngolu Nzambe ya miséricorde Nzambe tango nyonso sema ke yo moko okoka koya epai na ye kosenga lokola bete o beta bakofonda yo kosenga bakopesa ye senga salui na yo senga bomoi na yo luka yango epai na tata na motema moko Nzambe alobi ete solo makanisi na ye nzela na ye ezali likolo na banzela na biso nyonso makanisi na ye ezali likolo ya makanisi na biso banso pense ya Nzambe ezali ya banto te ndenge boyoka kamwali se topesaki bino dernièrement ya mwana mobali oyo asingelaki kende libala bongo likanisi na ye lizalaki ete mbula ebeta te
Pour comme il pas bokilo na na kat na kimia. Mais malheureusement pour lui et heureusement aussi pour son âme, pour sa vie, pambate yasna ki ke mbula ebetate, mais nzambe abeti simbula po etaki kolinga mwana mobali wana mingi. Soka beti sakambula tenda kufaki mukolo wana, pambate mbula wana ebeti bibisi bilamba mwana mobali mekende ko polisa munduki ya bandi ndenge boyokaki na message lekaki ete solo bandi abimi abeti munduki mbala bisato ya elite. Alobina mwana mobali kende sepela nzambe na yo wana ulukaka abateli. Mais ye na déception déjà lokola mbule betelaki ye abwaki biblia na ye maye matiol si biblia ekei mobomi aye révéler ye ke nzambe nde abateli. Donc kozalaka na makanisi la yo kaka yo lingo na nzambe asalela yo mingi lelo basili kopengwa na molimo mwa likambo mokenga epenza lokola osalinga ebote ilifona pengwa lokola na boti te ilifona pengwa lokola na sali boye te. Mais bapesi bino ndakisanzike na Biblia. Il y a des exemples à suivre. Le lenga na mama o solo azalaki ana avant daki ngonga mulai. Mama ana amande kobota te mwasi aliboso na ndako na alikaya elikan azakobota te. Mais Nzamba iko répondre mukolo mwasi oyo ayaki liboso na nkolo na ndako ya nganga nzambe munene eli na tango yango akendeki bongo kufukama liboso na mesa na nzambe na hotel komilela epai na nkolo na bomoyo pesa ngata mwana moko mwana asalela yo ala nokinoki nzambe na bomoyo ya nokia ye nganga nzambe yaki kote alobi yo mwasi oyo mumeli masanga okotika kino ntango ni kotungisa nzela na nkolo. Mama wana yalimemia mwasi moyenge beni abite nkolo na ngai mombo no mwasi ze mulangi masanga te na pota na mpasi na motema na zekolo ya epa na nzambe na yo apesa ngani fike mwana moko pweta asalela pe nganga nzambe eli alobaka na ana mama zonga na kimia kondima na yo ebikisi okozwa mwana elekite même année ana été conçu mama na Samuel. Alors que Nzambe ayoki Nzambe azali koyoka Nzambe akangi matoi na yete mpona yo lelo yo muninga ete solo belema liboso na nkolo albite liloba Nzambe asiliko la kabino banso na kati na ecclesia na nzela nyonso na misala ya bino mingi bose bozwa ba promesse nzike ya nkolo na bomo ya travers bisakoli basuna ndoto bisuna parole prêcher yo ba ibimi assurer yo mais zalande na patience longola motema duku omoni ya noki yo zelesta netinga continue ko bondela poete mukolo ko kokisa mposa na ye yo ko ye bate ko stuka peso zanyo na ko pesa matondi yangwana balingami na kata mukolo mwalelo Nzamba lobi bilaka na ye promesse asali epai na yo na kati na liloba na ye ezali lolenge moko na mbula to umande manemane oyo eza kuta na lola bwe bateneje kitaka mbule kitaka na se mbule pi kozonga te sanke epolisa mabele sanke eleisa bilona mbula liboso ezonga esevapore mai na yango esengeli elesa mabele elesa bilona kino epesa mbuma na kolia na mulikilipa azwa lipa na ye salioba na Nzambe ekozonga te sans effet o Nzambe alakio ekomisa na kati ya misala yaka pene na ye batela kondima na onde comme Kristo ndeko mondimi na Yesu na tango ya confinement zala na ekilikia epai na Nzambe na bomoy epai na nkolo pamba te azali koyana liloba na assurance pona ngai na yo na mpoka na lelo ete solo eloko moko te Nzambe alobi boye comme la pluie et la neige descendent des cieux ne retourne pas sans avoir rosé fécondé la terre elle fait germer les plantes sans avoir donné de la semence au semeur et du pain à celui qui mange. Ainsi en est-il de ma parole
qui sort de ma bouche, elle ne retourne point à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. C'est Dieu qui a parlé. Nzamba zeli mwana na moto te mpona kokosa. Nzamba zeli moto lokola yo te mpona kokosa. Nzamba zeli moninga te na yo. Nzamba zeli tata o atindi mwana wa likinda Yesu Kristo na mokili na se ete ngai na yo to wakobikisama. Donc ezala na klika tango nyonso epai na ye. Lere nini okuluka Nzambe kaka tango za na bomo. Ndeko kozela te ozamnonga na jeune tika tango za na mino bukandika yeba ete ndika pe kubuka mino un jour. Tanga mkanda Ecclésiaste 12 obana kweba Nzambe alobi pona o jeune na bolenge na yo olipesa te biso nyonso ndenge miso zali kotinda mposa boye sala boye me ba ete pona me manso zali kosala na sena moi. L'Éternel t'appellera en jugement, tu seras jugé na makambo kosamba devant le tribunal suprême oyo kokako milongisa te yango wana na kadina oyo kolo asengi na yo ete solo liloba na ye alakaki yo. Promesse songolo kolo alakaki yo na ndoto, alakaki yo na emoniseli. Alobelaki Abraham na ndoto. Abraham asolaki na Nzambe lokola Moïse te. Moïse ayebaki voix ya Nzambe basololi na ye. Tangi Abraham azakende kolota. Il y a plusieurs manières que l'Éternel communique sa parole à ses élus. Et te solo ozala komati oyo laki Nzambe ekomisa wakati na misala. Mama Ana aumelaki mbula na mbula me kondima na ye epesaki ye résultat positif. Sarah mama musumina Abraham lolenge yoko. Elisabeth mama ya Jean Baptiste basi bikomba na bambula bazete beko bota mpaka na bango. Nyonso wana ezali exemple pona yo mpo eto oposa kosepela. Lelo kotuna te kasi tobondeleke pana nkolo ndenge nini confinement ezali kosila te. Confinement ekosila yo miliwe kosala ezali kosila te pana Nzambe ezali ya kosila. Bato basala loposa na bango bakusamaka mposa na bango bakola kuluka na mokili mais epai na nkolo il n'y a rien de grave qui va transporter dans l'abîme cette nation. Kolo asili kotelemisa mokili mwa Kongo mokili mwa bilaka na bakuna minela kati na mokili azali kosunga ezali mupepe mwango mukoleka yo kolongola mabolongo na yo na désespoir te. Ndeko kokata ndaite na nzela na yo kokata te likia na nzela na yo zali kotambola zala na likata nyonso epai na nkolo na bomo. Et puis alobi nini ete mpo na nzela yango na likambo na yo alobi ete sejene na kati na makomi masantu maezali kolandela apesi liloba na assurance po ete kosa kosepela. Liloba na assurance yango ndi yango elobi boy. Oui, vous sortirez avec joie et vous serez conduits en paix. Les montagnes et les collines éclateront d'allégresse devant vous et tous les arbres de la campagne battront des mains. Au lieu de l'épine s'élèvera le cyprès. Au lieu de la ronce croîtra le myrte. Ce sera pour l'Éternel une gloire, un monument perpétuel, impérissable. Voilà. Bilaka na Nzambe kati na yo bizali monument perpétuel ya seko. Bilaka bya Nzambe kati na yo ezali nantina kumikomisa na kati na misala poete Nzambe alingi akumama na kati na yo. Kolo Yesu ali komimonisa na kati na yo. Yesu mwana na Nzambe na bomo akoya lisusu te po ya kobakamanga na ikulusu. Abakisami na ikulusu mbala moko. Akufi bakundami 3 jours asekwi masia na bomo seko na seko. Na bongo zela ye na itingia kembo na ye kati na yo. Anyamo na gloire na ye kati na yo. Alinga mimoni sa kati na yo. Yo musali na ye. Le Seigneur accompagne la parole de ses serviteurs
kolo na bomoi amoni saka na misala miloba ya basaleli na ye. Donc na bongo lelo oyo pusa kosepela eloko nini kasi ozali kotungisa yo, ozali kosenga, ozali kozwa te, osala batingo na batingo ozwaka eyano te, opesa mabonza mituka bandako me ozwaka eyano te, omitunaka soki ezalaka nini kino kote na désespoir. Il faut osala kati na yo méditation profonde pamba te nzoto ya na mabunga na yango na kati na chapitre 59 ya Esaïe mukanda na nzambe lobi non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille est trop dure pour entendre, mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face et l'empêchent de vous écouter. Ce que moni ozali kozwa bien nzambe te, otala etamboleli na yo, ozali mondimi ya solo to ozali mondimi ya mbebu, ozali mondimi to ozali mondiwa. Il y a des choses, des paroles différentes. Et que le malakat na RDC mondimi na mondiwa, ozali nani? Pourquoi ozali kozwa bien noté faute ya nani? Nzambaza kana faute, nzambaza na faute te. Tala nano etamboleli na yo, tala nano ezaleli na yo. Est-ce que pas na nzambe ozali correct? Ata balbi à 100% te, même à 10%, à 15%, tu l'es devant Dieu. Otambola kana mobango na ye, ozaka na mposa yo bana kati ya motema na yo, ozala banzambe boni kati na yo. Nzungu epai, nzungu ya bukoko, nzete ya bukoko, mwasinga, maloba mabe etonda na monoko na yo. Wabe mondimi ya mondimi to, mo Kristo se ya kombo, mena misala te. Yango nzamba akobata akobomba elongi na ye, na tena masumu nzamba aza kobomba elongi na ye, kwete amona yo te, ayoka yo te. Metango komikitisa, tango komilela, tango kobonde na bosolo, nzambe wana azali tata tangolu, akoya akolongola kanda ezalaki mpona yo, akopesa kimia mpe lipambo ye kwete nzambe na bomoi alingi milimo ya bato oyo bazali kokufa na masumu te, alingi ete bato nyonso babika. C'est ça la volonté de Dieu. C'est cette volonté-là qu'il a manifestée en envoyant en donnant son Fils unique Jésus-Christ comme le Sauveur Rédempteur qui s'est donné en rançon pour toi et pour moi et pour toi. Et te solo po te tobika mpose nzambe zete ngai na yo tobika. Yango wana ndeko mulingami na kati na mpoka na lelo nde liloba na bukuse liye bongo kotali sa ete nzambe azali mosika te. Esengo na masi ya Yesu eza na kati na bino banso biske ezali bino. Zala mundimi tango nyonso, zala mundimi na tango na butu, zala mundimi na tango na mubembo, zala mundimi na mbeto ya maladi, zala mundimi na zando, zala mundimi na biro ya mosala. Sadi ebika nyonso zali kufanda sala malamu, tika mabe na mosala koyiba te, na kese fulani kodetourne te, oyo ezali ya yo te kozwa te. Pesa moninga droit na ye, nzambe bako pesa droit na yo. Kimia boboto esengo na nkolo kati na banso nazala kondima ete banso bokokota na mabondeli akomikitisa akomipetola po ete elaka yango mabe ezali kokende ti po ete esuka tobima na nkembo na kosepela na kopepa elembo na kimia epai na yawo ete azali nzambe azalaki azali pakozala seko na seko. Que la paix de Jésus-Christ vous accompagne tous. Amani ya Bwana Yesu iwe nanyi pahali popote muko. Jitalala dia mukalenga jikala neni miaba yonso. Au nom de Jésus. Amen. Awa tuzali na ngomba nation, tuzali na sioleme ya ibale mpona bayeba edition. Kimia na masia ekambami.